Ataku vraiment bakraka mobali yango komela mobali mbondo tina niveau oyo. En tout cas, moi ça va ta kitoko azomona passe ya pamba. Ya. Eza nde faute ya ye mwasi. Tani ngazokende na mawa nyonso apesi mobali confiance alinde moi mobali akoma olakisa bafilme oyo. Na mawa mpenza oyebi ke na ebaka ta pene na comprendre te ebaka ta bacouleur azosalela mpe mobali ya bato zuwa vraiment. Oui, mobali wana aza kaka bien te. Moi c'est kitoko vraiment. Mobali wana aza bien te. Oyebi ke généreuse eza pasi mingi Zizi apesa mobali ne ale confiance makasi. Po sikoyo mobali ye Zizi a comprendre makambo ala nzosala. Eza pasi pa comprendre. Ezokamusanga vraiment makasi. So bamibali nyonso bazala boye yaya safi mais tozala na posa obala te. Ebaka ta pe bazuwa pamba azosala ebele mobali pe ya bato vraiment. Aussi c'est là, hein? Oui, j'ai terminé. Et Bakata? Pourquoi beaucoup pourquoi? Et Bakata, j'ai dit, tu as fini. J'ai déjà parlé que j'ai déjà fini. Mais c'est quoi ça? On part? Oh là là. On part? Mais chérie, il faut gagner le temps. Il faut gagner le temps. Tu ne veux pas du temps. Mais regarde-toi. Mais j'ai bien appris. Est-ce que tu n'as pas une tête? Regarde-toi. Est-ce que je suis malade? Non. Et Bakata, ce n'est pas comme ça. Tu sors comme ça avec moi? Oui, je suis bien. Eh bien, ok. D'accord. On part? Que dans la zone faut pas perdre de temps, quoi. C'est quoi? Oh là là. Oh, ma chérie, on va, non? Oh là là, oh Dieu, c'est quoi ça? Oh, mais je t'attends, non? On y va, j'arrive. Hein? Non, je suis en train de chanter. Tu commences à rire, moi? Oh, j'ai dit, vas-y, j'arrive. Mais viens, tu es mon chéri, ma chérie. J'arrive. Il faut marcher. Oh, compliqué pour Anina, ah, bah, français, moi, je ne comprends pas, chérie. Oh, vas-y, dis, je suis juste derrière toi. Tu dis n'importe quoi. Oh.
Bonjour, reine. Bonjour. Trop de rendez-vous. Irène, viens dans mon azou, on va quitter le balai pour faire. Je vais quitter le balai. Il y a pas de. Ça va? Madame va m'en bien. Papa, ça sentait bien. C'est top. Non. Va nous caler. Bon, va aller dans le gars. Asisa potopoto ana. Alinga pe kolia te me kana olie sai. Asisa potopoto ana. Alinga kolia te bande no lem su ye. Hein, bande su kolia c'est peut-être olie pas non. Non bébé. C'est bon ba kimia beba ko bae boyo za ramta show. C'est un gros problème. Viens ça. Papa azana abimenda kene musala. Problème la beng c'est lui no awande. Ils ont dérangé nga mingi pe et dérangé ngai. Chaque fois dérangé nga oza baleki nga tozala nga bino opesa nga ba conseil po ba mike pe bapesa ba ya ba conseil moi pe makampo ya yaya ebongi. Souci na nga eze belé son abi moko l'aime sous j'ai oublié mais je l'ai pas oublié. Le problème il est quoi que je vais aujourd'hui le parler pour vous et mes foyers à la maison. Pour mes foyers, souci on a n'habité ce qui est à l'année pour ma foyer nyoso ezamala pour mon bali à sepela na yo pour vendre bien na foyer na bino on a évité moi ça cause à nini pour mon bali à sepela na pour vendre bien na évité son ndeni to ko sala pour pesa nga moi idée ça yo ko banda pour pesa idée na ina zona idée ya ça c'était Yo za pio sere na nge bakata. Babi zanga mbongo parce que zanga batu te. Amen. Omoni sere na ngai. Na ndako premièrement, faut être gentil envers bapaya. Sere na ngai ma verombi ya motema vie porteuse ayebisaki ngai ya na masafi. Omoni lelo lata soko bali na yo. Zala bien na libala. Faut linga mobali na yo. Tosa ba semeki banga ba kilo. Mupayata yo tala ona ndako. Yango na pe conseil na opesa aussi na sere na ngai. Soko za propre na libala. En tout cas, et aux ala pe bien. Bilo mi bali. Minu na kit. Ata mupaye ko tala ozana on est loko te sere na ngai. Opesi kit sa fandi ndo opesi biso bo. Gentil kaka. Quand il explique, on s'est fait supposer un soir au bac ça au bac ici. Yo bakise ko sanga te ser na ngai. Surtout mingi kuyeba kolamba. Kozala propre. Propreté kaka ya ba mona oka boité, propreté na ndako. Accueil na tendresse. Surtout ser na ngosala mosa ndambu te, mo so akoka. Mo sia mo bimba penza. Pour moi, si n'est zana, balula kaya msula biyema na ye. C'est fort. Bon, la tamabe. Quand la tamabe, tu la tamabe. On la tara bien sere na ngai. On la tara très bien. Tala rayo. On la vat. Ngabi loko nyoso na la taka. Et où ta kaya Europe, nous sommes en une boutique il y a Richard. Richard Tola. Euro la pidi. Grande c'est propre. Tobo ite ko kala ngwe Europe mais ko classer P. Sere na nga surtout mingi soupu. Ser nanga. Wala yembia ngoto. Soupu na tolo. Soupu penza ko o ezara penza donc chera meka kangami. Ndenge ba lolo mutima ba kangama. Yango na sali la mobile na nga ba soupu wana. Bon ça va, merci pour le conseil.
na lamba nano biloko on a sala on a hotel ko sana marché na lamba na bonsa makambo so pona papa mais na ko inviter bino. D'accord. OK na ko inviter mais jusque là on a fait si bino le côté au bangate petite sœur na Clarisse Sita Pedro. Clarisse nani? Sita Pedro. Ah dans Tina Bilama na kanisa bino. D'accord. OK. Ça qui est combien? 600 euros pour notre autant au Amsunation. Moi de sur la ciment pour on m'a pris. Il a pas été gâté. On va hotel mais na moi sur mon na yo. So nanga papa. Oui. Lo bakas. Bando kota ki amoni mais ça va quand même. Papa. Pardon s'il te plaît. Ozo te ka to yo simba na nzoto. C'est pas non bana na mona ki donc. Na éviter ce bando mona ngana ka jaji. Tete na besoin ba kombo no mama. Ngana zanga ko lo maison o talaka ngana mona poto. Donc comme on a yoga maître yoga ba monsieur ba boka zangai. La fin de la France, maison où est Mais papa n'a pas comprendre. Au juste les amis. Il faut comprendre les travaux de Nazar. Le monde au monde est là. La crise au monde au monde est là. Ah, t'es quand même. Au moment avec le gong. Au juste, aux autres, t'es chaos, tout ça va plus bilamba. Donc, problème est ça. Tout qui n'est pas un thème. C'est pas là qui n'a rien à pour ça. Donc, c'est un monde où c'est un thème lié à mes yongos habillés, il a préféré. Il a vrai chéri, donc couple, il a un donc, c'est la pampa. Normalement. Hein? Papa, moi respect ça pardon. S'il te plaît, moi respect la si ma battement sur notre côté. Bolingo respect ça te bolingo ça ma place nyoso. Pesa pe na jour férié te. Hein maman? Mais c'est l'omoko. Omoningai, ndo moninga bo. Lem supa bi mo ngana lati. Yango epuso lingana. Naza marié. Na bala déjà na bota. Papa, babi linga linga obino ozana mwa nzela bo. Ela tina te papa. Et ça te so monika mo sinyo so nzela zo lekana. Yo zo anteka za femme libre. Komeza ngana bongi na ote mama. Obongi na ngate ponga na mo seli bala. Obongi na ngate. Mais là on peut se profiter que la mo seli bala. Papa, omoni na vie. Ya omoni bato bazo kufa pa pamba bwela mokilo. Kokoya kolingana mwasi mususu. Mwasi mususu aza na ye marié. Yo koya kolinga ye, ya omoni bozo kufa papa. Nga na marié, na mo seli bala na bala na nga na ndako na mwana nga. Na koya kolinga ote. Na ki maman bon. Futaka mbon comme ça bon. OK, nokaka. Non, pesa na ngai mbongo nazo te yonde foko tika bilinga linga. Oza jeune garçon, so pepe na obala te, luka mwasi na yo, o ya bongi na yo, obala ye, o honoré, kolinga basi ya bato eza mabe, en tout cas mana o te ya yo vraiment. So oza na makanti wana fo longola ngo, eza mabe. Nga na ye kusumba na nga biloko na ye kiti pona ya kolinga. Na ki conseil na yo mais. Eza mwasi na linga ki na ba ki te be obala quand même. Ki naza marié papa biema o eza na mutu saka na kishasa mo bana na permettre. yango nalobi eza nini
yango ngape la bande koloba nazo donc ye musala na ye soki kaka telemeli kombo na yo o Gabriel wana lakisa nini yango banda tovandaki banda 6h30 na sekuta ata musala ndako te kaka kombo na nga do juste yo na mona bato boza un problème oni boyela mobali oni wana omona bona robe de nuit kaka kotonga yo alata akutu bien te boyena boye alobi bilobelako ayokani azoba oyo générose na yebi yo ozalaki shishi mingi bongo ke koyebisa nga bisia nga aza songisongi te nayaka juste kopesa nde formation esani wa petite ana linga ko mingi ata soko yosamba makambo esani ya pe songisongi te njela prison pe ka ebuka nango ok wa hélicoptère tona biso kuna te ata lobi omona bibatikela mobali ngake otikele mobali ye azana marié ana marié nga na célibataire malgré la balaka malibala ngo kufa na célibataire na minti oyo nake kotikela libala ndemba na ngake otikela libala mobali ngo bakende yemo ngake otikela libala ana soni te kasi yango nga nayaki juste na peso ka information pour nga naza na mpanzino parce que nous sommes les célibataires donc nazana toza boloko bébé nga toza la pavillon moko yango moi nayaki na peso information pana yebisa ye asakana ngate omoni nga naza na temi boy ngaza yengo sa libala na tango yazo luka ko soignisa nga ko fingra nga akipe mobali na ye na ndako na ye o basi mso bazandenge nini bata ko lata te ata tina moko te duna mona ke zei na mona ke lo te alobelenge lo te o mona akano alika ke ndeni na kamwe ya alenga banda ke ndeni ne batalo de masolate o bese le kate wana ya poisson d'avril appelle la police wana pe ya ko za poisson d'avril na ndimi na te kala lenga mwasi wana atukeza la raté oui na ko kana lengo zei muke ka kombo na koki na yibili so musuna zuna beti li sola mutu mususu ye fa yamba kanga il faut être généreuse nengeza wana faut ko surveiller ka vie na soki bo moni kaka na mobali na ngai boyamba na otambongo na ngai njenga bimbongo ni ya malonga yo sana mobali na ye nzone mobali batu nyonso mama ngaza na kuna te ya hebite omenga na zala boyeko nga Gabriel na zala boy na lingara moto batonganga bafinganga bosko na yoki ne otonganga pona mutu ani na ko denda okuta lata ne bete mabete sonongo balata kabilamba nga na za fi de couleur boy na boy générose bino bokosanaka ngabi nana kosana okuti mibali mikolo baolinga ete ote ya mulinga te bosala mabe Musa ke bon boy. Siko tote na nini? Oh mais bola kisaka yo mama balata ka boye. Balata ka boye. Oyo ba sere ndeza boye ko ndengo sali boye. Sala boye. Ndengo sali boye to bote ba couleur ezo renye nango. Mais ayo ne komi liboma. 1000 couleurs. Komi liboma. Ali na fu. Onga kuna kabela e babilamba na ngai. Généreux asa muta ko tiela ngambanga te boye na boye ngabi. Yo bilamba ne ba fiti simple ala. Ana sonité. Ana sonité ana sonité. En tout cas takute. Mama, yebisa ye, o azo finga, abakisa liso mususu, na posa nango. Soka finga ngala salika kondengo ya azo fingela wana. Po sepelisa ye. O tu pantalon la te jour wana, ngam kabela ki yango ngabi. Abakisa mususu. Na posa nango, mais à se respecter. Ami chapua, ami pesa valeur, ne basa mabala ba pesa mbito ba valeur. Soka continuer na ngale oyo pesa na liemboa. No wati pa mobali na ye. Na ko koma pe petit mobali na ye. Ko koma ko suki se o mene bo tala na misu boeko, yango o so dansa so loba bilobela. Yo leki et. Yo leki o la taka bien. Ana lokote. Ana bien te. Ana sonité. Mo pekse ba talent. Mo pekse ba yango o ko lokate. Mo pekse ata da mo passer. Em so ko bonga ta mwanda. Ana ko akushi. Ndo miso ati mwana akushi. Siko etoni mo sube kwei. Kala. Oye bien mo pesa. Mo pekse ba talent. Mama. Mo pekse ba talent. Amo simu na ko swana ete ndazana amo so nganga na zabwe ngabo ngamene ko tamula na ko beta tano ko na petite démarche mo bien fanda ngasa na te na vrai momi na ko défendre aller na partir au kilomètre ko défendre ne loti c'est na ngai donc information nyo so pesa nga na ok na nga juste ko pesa ye na bangelo te nyo bangelo te yebisa ye ekas ndaba na Gabriel ngai Gabriel ba bakata osaka na ngai kana le mosa libala na laki mosa libala ngai o ba tina ngai ngeza wana bo surveiller kaye bolanda ke sima so bomoni ngai so bomoni kana ale boye bisanga na tiambongo na nganje mama konyo ko wana hotel bo salisa na bino ye le quoi le bida bino bongo boye na bino ye etenga ngati na sanga pe kuna te
aomona nga nazaka Gabriel bakoya pe bokoyede bakoya pe okuta pe kana saka Gabriel sika okuta biso nakozape kaka wana pe nga yebi nga pe na sabo yebisa ye Gabriel wana zo luka wana ambwa kata singa yeba kata ata bilamba ko kata bilamba ça va. Ah, maman, boni. Bien, papa. Lelo zana nini? Biloko pe sili do natika na ositaka ndambo ya pondu eza wana mbika. Madesu eza te. Madesu esili. Ba 15h biloko na ekoma ba 15h te papa leo ye retard. Te ça va pour maintenant na pour ça lio madesu na lukanga ta na restaurant mususu liboso. Oui, ma ata lobby. Te promets eza te na roya. Un goulot. Un goût. C'est bien préparé, hein? Chérie, mais bien que on a dit qu'on a beau les autres. Oh, on a une beauté quoi. Et puis qu'il a quoi apprécié au mingi. Na regretté ni na balalo. Donc ça c'est une femme digne, il y a moi si Alain. Donc tu es vraiment fantastique. Ya solo. Na sepeli. Oh. Chérie, ka soupe mati. Soupe mati. Tu nga mona ke tiko pema. Ina bilo ni moi sana bibi asombi yako. Asombi oyo, asombi na saki. Mama basaki yango eza kuna kaka. Toke yo pesa kaka ndenge ya asombi ngape na osoma. Toko to pesa ngango kaka.
petit, ma petit. Posez là. Eh, ma petit, n'a pas bota à côté bilele. Wandeni, kitoko, hein? C'est bon. Ma couleur. Hein? Bakata ba couleur. Toujours 3 pièces, 3 pièces. Ma petit, nana to perdre, non. Boya na palais. Alors que ne mba on a ça la soupe pour na papa. Hein? Faut qu'elle a un lambo. Moko ma petit. A changé formule, comme il y a l'enquête. 3 pièces. Balata makosa. Caméléon kosa na couleur. Caméléon kosa. 3 pièces. Ata balataka. Mama oh. Pardon. La belle, appelle la police. Appelle la police. Maman la ramasse 3 pièces à niveau. La belle, appelle la police. Appelle la police. Hey, mais tu es seul en train de travailler, na moi, na liboko. Où se trouve ta mère? Mais Tongo boy, vraiment, je te conseille la mission la mec qui est là. Ouais, il est bien, tu as Monica qui Elle se réveille le matin, elle ne fout rien et elle fait que déambuler. C'est toujours comme ça avec lui. Hein? Mais maman, Tongo boy, osé sika nini? Tongo boy, tando zo tambola, revendre ça musala totika bana. Vert, rose, rouge, bleu, jaune, orange, violet. Boni boy konini. Non ça va faire nangate. Likamukeka ba. Soyez calme. Ah. Je vais pas quand je vais parler avec ton père. J'aime pas les dérangements. C'est quoi ça? Oh. Non tu écoutes la camarade nanga Godé Mido. Hein? Boniko. Bon tongo boy, vraiment ka ko ke do tele me la Godé Miko. Est-ce que yo so mona ya luko tongo? Ka ko ke do déranger moi. Ouais.